Bandeko, naza na likambo moko boye esali nga bien te, naye toswa na bino bandeko. Yango wana nayebisaka bino, moninga malamu aza na ye kaka Jésus de Nazareth. Nga wana Simo Pusu, mobali apembe ti na Dubai. Moninga malamu aza na ye kaka Jésus de Nazareth. Yaya, ndeko na biso ya mwasi bazalaki na mobali nini, basombaki lupangu na Kinshasa. Asombi lupangu wana, ndeko ya mwasi na ya mobali bandoko ya supoto te ma, eh, asali tout etraki kutu moke akata Dubai mpo baya baye te. Amoni mwa ntabia lokola nasomi ndako oyo, bozwa porte, eh, bozwa porte moko moko bino nyonso, moko yo moko oyo ya mwasi, bozwa mpe ndambo ya mbongo bopesaka mama. So bozwi ndako monene, bopesaka mama mbo. Yeah, basalaka famille yango ndenge nini? Mwana mwasi bato abimisi mobali na bi, ah, problème eza te, lokola ozwi idée ya ndenge wana mpe. Mais eh, kota mobali ya bato mosusu baliaki na bango te. Yo kaka kote no opesi bandeko na ba, ya, ya kote na bandeko no, mais kota mobali obosa. Ndeka ezalaka nango, eh, ndeka mabala yango ezalaka. Mwana mwasi wana, bandeko no bazosala wana pampapapa. Mwana mwasi wana, ndenge ezalaka, azwi buku ya lupangu mpo aya nango na Poto. Akamata buku ya lupangu, atikela pa ya mama na bango. Mpumu na bato misusu babaka zoba vraiment. Yo oza na Poto, okende kotika buku ya lupangu na Kinshasa, sala baphotocopie original, omemi awa, kamata, tikela mama na bango buku ya lupangu. Bolingo ya mama, affection mama, mama kengelaka, mama talaka, mama kengela Dubai, mama kengela venga venga. Apesi mama buku ya lupangu. Mama nzoka ndeko nde na mobali azalaki na problème, il fallait avoyager, aya kaka Poto. Ndeko na mwasi ya mobali, ndeko na mwasi abi: "Yaya, problème eza te, leki na ngai, naza kosala tu oya, tala boye, nazokangisa mbongo, toluka moto malamu oya." Nzoka ye bango na mama na bango babeti bana likolo na ndeko na mobali, eh? Ah, yaya, ngai na koboma mutu, ngai na koboma, nakoboma ndeko na biso wana mobali bango na ndeko na mobali babeteli bango soki: "Mama, tala boye, bango bafandi na Poto, bango baza kolia, bango baza, biso tokengelake lupango lelo komi mponi ntango apesaki mponi bolobaki te biso okengela lupango no te, zwa nini na boye kozwa na nsima, boye koloba na motuki azokengela lupango." Yaya, moninga malamu aza kaka Jésus. Bana mambo, moninga malamu aza kaka Jésus. Moto akoboma mpe ndeko na yo oyo te, camarade te, ndeko nde mpo koboma yo te, abomi yo. Mama, papa, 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 mama na bango abi obongo sikoyo abi: "Mama, toteka kosala eloko." Bango baki osimbisa buku ya lupangu ya bato, bakosimbisa buku ya lupangu wana epai ya mama, bakosimbisa epai ya nani? Epai ya colonel, mwana soki leka colonel. Mama apesi bango neti combien? Nani, 50 000. Yaya, lupango, lupango na yo te, okende kozwa buka lupango, okende kosimbi ya kanisa kuna tisasa ekoma mama moto nkombo bongo. Mama soki asa azwi bongo, ekomi ya ye te. Bazwi 50 mille wana, bapesi bango. Moto wana asimbi buka lupanga, balaki o te: "So toke bafere, tosali boye, tokozongisela yo, voyise biso." Pampampampa, mwana mwasi wana mpe azocomprendre te oyo te ya mbongo ezoya wana. Nzoka bango se babeti kope na mama, eh? Mama abota biso, ye moto asali mpe bongo. Ah. Ya obi liso nde naobeta na na kanda mo. Bandeko, bolimiso mo te, naza obike ntango nayoki ndenge na ye pire petit na petit nani petite na ngai oyo nazobeta lisolo ya ngambo, pire petite na ngai. Après mpe bango bayebi kaka ke makambo nyonso ezali, makambo nyonso eza nango normal. Mbala moko ayi kobenga, comment on appelle ça, ayi kobenga ndeko na ye. Ah, bongo ti sikoyo mbongo ngo bozotinda, bokotinda ngo kan boye boye mpo nayeba to nasala makambo boye. Ye pabi: "Ah te, mbongo ndako ezoleka nango." Mobali sikoyo aya kokende voyage, ye ake vacance parce que mama na bango na kobela. Ake kuna kokutana na bango, abi: "Ah, sœur na bino mpe atuni ngai bamakambo ya mbongo o te, makambo ya mbongo eza nango." Nzoka ya mobali asa voyageaki, etikalaki sikoyo mwasi mpo akende o te, makambo ya ndako eza nango problème te. Bato wana ifo tobimisa bango, balocataire wana, mpo bazofuta bien te. Ah, yango nalobaka mibala milai baza lokwa mayele kokoka te. Bolimbisa, namona lokwa mibala milai baza ya yo omoni lupangu te, bayebi so kaka balocataire wana. Mais ndeko mwasi nalobi: "Yo kende, lokola ozokende tuna, vérifie mpe makambo ya lupango. Toboyi te, lokola mama na bino akufa, kozolela mingi, bazosimba yo, mais après wana kolela yango ekosila te." Yaya, ndeko na biso wana manama ye nsima nzela yaka na ye ndenge ayeki mpe avandi te, ayebisi mobali mwasi no te: "Nauti," alobi mpe, "namoni nauti kuna na lupango, mais bazobimisa moto ya locataire." "Bongo bango bobimisa moto yango locataire, bongo moto yango locataire ti sikoyo nano." Nzoka makambo esi ekoma nango na suka, lupango si badivisa na kati. Yo omoni te yango mibala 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 milai namona kwa boza ya mayela ondire baleka na mibala milai. Yaya na mbala moko aye kovanda wana, bavandi na bango, moto abetaka lisolo te, cousine na bango ekobeta oh, abi ya songolo ndenge nini abi ah, abengi cousine tabi ah, tala ngai boye ndenge nini kende na na lupangu boye boye botala ndenge ezala kosu abi eh, yaya lupangu abeteli so eh, yaya bombanga lupangu ekata na ndambu lupangu ekata na ndambu abi eh, lupangu kutu se bakoma kotonga yaya ah, asimi nzela akei ote ngai fo nakende kaka ote nga mama ndenge ezalaki wana ifalaki na jio akati vacance asengi nzela yaya abenga bango telefone motu moko ayambaka te cousine na ye nde motu cousine yango avandaka soki na, na nini na njili ye nde moto aye koteka diske wana pa baye kokende yaya aye kofuta tikene pa aye koke Kinshasa nga ntango azoyebisa nga azoke Kinshasa nga bine ifale pa nanu okende siko abengi oyo ya simo ifo nakende nga kokende nanu te zela nanu vakansi bana bazwa okende yaya ake kuna hey, hey, hey. Akotala lopango eza ya kodivise akotuna bo mama na bango alobi ngai nayebi makambo na te tuna bandeko atala ya mobali mobali asa voyage bakenda Canada ya mwasi kuna excuse ya mwasi kuna ya mwasi kuna aza nde na Kinshasa atinda nde bana na ye bakendeki na, ya, na grand frère mama na abanda kotuna bango abi nga otikelaki nga responsable ya lopango te ndeko na biso ya mwasi na nzoka ntango azozonga ndeko na leki na mwasi oyo ozoloba bongo yo otikelaki na locataire otikelaki na responsable abi nga natikelaki bino bando discute wana ndeko na biso ndeko na biso ya mwasi nazongi neti akende kolala yaya ndenge nazoyebisa biso toza na mawa ndeko na biso bakotela ye na bakulu na babomi ye ndenge nazoyebisa bino boye ebembe eza na Kinshasa na matete ndeko na biso na sikoyo ebembe ndenge kulu bakulu na bakoti nzoka mama na leki na ya mobali ya mwasi na basali je mpo batinda batinda bakuluna na babo ndenge nazoyebisa bino ndeko ndeko ya mwasi ko atiki biso bana membre il faut oza mayele eh? Natali elongi ya mwana mwasi yango aza elongo asa atela ndambu lokola tomate ya mbuma na ndeko na mobali aza monoko monene bo excuse nga monoko monene okasa caleçon ya manike oyebi ke ah, nga to mobali nazobisa nga il fallait pas yaya bandeko na biso ya Kinshasa balingaka so biso te yaya tokabwana bango na océan tokabwana eza lokola comparaison avion na velo bakanisaka biso totonda na bomengo awa lopango bavandisi bino ah, obikee natali moto ya mabe koyo makasi bandeko na suki na ngai wana na na kanda na yo oloba makambo so ya sa bien te.